Isaac News Télévision. L'homme simple, José Young. Pakistan Mabian, Miel Image. Il y a un temps pour toutes choses dans ce monde. Sosola. Sosola, yeah, yeah, yeah. Sosola, oh. Mbote bandeko, nkombo na ngai Kertisia, Kertisia Mabaya Utakimbi. Nazali, nazalaki mwasi ya Pasteur Theodore Ngoyi Ilunga Wasenga. Sikoyo nazomona vie na ngai ekomi na danger. Abalaki ngai na mois d'avril na 2022, nakomi na zemi, naboti mwana. Pasteur Theodore Ngoyi azo proposer ngai que apesa nga mbongo mpo azwa mwana na nga oyo naboti na cesarienne na 4 jours ya pamba. Alors namoni ke vie na ngai eza na danger. Nasengi na bino bo aider nga population. Nasengi na papa Felix Tshisekedi oyo aide nga. Nasengi na mama Denise oyo aide nga. Mpo nazokoka te. Pasteur Theodore Ngoyi alobi azotia mbongo na ye na jeu, abotola nga mwana mwana na 4 jours na cesarienne, abotola nga mwana, nazokoka te, boyede nga, naza na mbongo te. Ye alobi aza na mbongo, nga naza moto ya pasi, nga naza na mbongo te, boyede ngai, vie na nga ekomi na danger. Alingi aboma nga, alingi asala nga mabe, alingi ayiba mwana na nga. Nga naza na eloko ya koloba te. Kobeta nga heure nyonso tu, kobeta heure nyonso tu, na zemi kobeta nga, komenonse nga, nazokoka te. Boyede nga Nzambe, mama Denise boyede nga, papa Felix Tshisekedi boyede nga, naza na moto akoyede ngai te. Naza na moto akoyede ngai te papa, nasengi na bino boyede nga, naza awa na hôpital. Alingi koya te, azopropose nga mbongo azwa nga mwana, na okoka te na 3 jours basali nga césarienne, azwa nga mwana. Pardon, boyede ngai, naza mwana na bino ya Congo, naza étrangère te, boyede nga, na kokoka te, pardon. Kobota nde aye koassiste. Alors lelo ye aza kooblige ngai ye azwa mwana bebe ya 5 jours, mwana na nga atikala na mpasi ya césarienne. Est ce que esalamaka depuis quand? Esalamaka te papa. Azwaki ye, atiaki ezemi kotia to abalaki ye? Abalaki, ayaki adopte mwana officiellement. D'ailleurs naza na photo awa oyo ntango aye kopesa ngai masanga libala. Mokili makambo. Yango oyo, photo yango oyo. Omoni ye Theodore na mwana na nga Kertisia atelemi, azwa kopesa nga masanga ya libala, c'est-à-dire abalaki officiellement, atiaki ezemi te ya lokuta. Non, ayaki na mbongo na soti nazwaki. Mais eloko nazomona ye compliqué parce que il n'est pas honnête na baengagement, azoloba makambo ya lokuta oyo ngai nayebi te. Neti makambo nini oyo ya lokuta oyo? Ebele ya lokuta, abimisi makambo ebele na nkombo na ngai à l'égard ya mwana na ngai, makambo ebele ya lokuta. Même na hôpital azoloba toujours makambo ya lokuta. Makambo nini oyo vérité eza te? Neti eloko yo okangi lokuta place nini? Place nini? Alobi? Parce que un, d'abord, ye ntango azwaki mwasi na ngai, ayebisi ngai ke après 3 mois akoya, tokende na civil après dot. Ntango azali mwana na ye, asali erreur. Civil, aboyi civil ti lelo oyo. Dede ntango mwana abeli na kati ya ndako na ye, mwana azomona biloko ya mabe ni famille. Soki ngai naye kuna, azoyebisa mwana na ngai, ayebisa ngai teke ye abelaka. Kobela maladi na bano obela? Bamaladi ebele, azomona bato ya mabe. Pasteur atutaka mwana, tata aza na 70 ans. Na kati ya ndako. Alors ekomi kobangisa mwana, alingi soki kofanda na ndako wana te. Mwana deja Mais ye bareine de mer ni ya komona ya mosali ya Nzambe, amona bareine de mer ndenge nini? Mosala Nzambe nzambe te na ndenge nini afa souffre mwana biso na age na ye wana? Mpo nini? Mwana aza na age nini? Papa, mwana na aza na age nini? Donc aza déjà adulte quoi. Mais makambo asala azoyeba, est ce que ye soki babandi konyokola ye, est ce que si azwaki telefone na ye atomboli mpo abenga bino, alobaki no papa, nga naza mal à l'aise na telefone, abotola mwana na telefone. Moye mwana abima ata libanda, portail eza te, ata bato wana bacaméra. Soki abimi kaka libanda te ya lupangu boye, il faut bato bakanga ye, il faut babenga ye, il faut bazongisa ye moko. Oyoka kiti na jeep na ye ti lelo. Mwana nde lelo mwana abotami, lobi na ye na po aleve mwana, yiba mwana ndenge aza na aye. Mwana aye na bato na ye, aboyi biso famille biso mwasi tokota na kati ya ndako, na kati ya hôpital. Tosali nini? Toboyi akokuba, toboyi wana andi kokotisa bato oyo. Aye akoti na mwasi na hôpital, afuli mwana biso kisi. Mwana mwasi aboti na césarienne 4 jours, ayeba evenema eleka ta akoti na 5 personnes na kati ya stade. Ainoptise ye. Evenema eleka ta afuli ye kisi, mwana oyeba te. Akoti, achange mwa bilamba, azwi valise, adéplace yango ti mopanzi po azwa mwana akotisa. Nde ye moko asantika mabe, abima, bamoni grande sœur libanda, nde atiki mwana, nde atiki mwana. Ntango atiki mwana kuna te. Ok, ça va. Ok, d'accord, toza sikoyo boye. Ok. Nde atiki mwana. Ntango atiki mwana bongo, amoki ke cope foire ale bareve ngai yango. Lelo aye, lelo aye azwa mwana. Esi bomona mwasi aboti aza 4 jours na césarienne, bazwa mwana aza na 5 jours, 4 jours? Esi bomona bisika nini? Lokwa ye alobi ke akomema biso likolo. Biso toza mpasi omema ye te, biso toza babola. Yango papa amona biso. Mama Denis, salela biso likambo. Epanzana, bakonzi bamona soki makambo eza esolo Théodore Ngoi. Mokonzi ya mboka azwa biso solution ya likambo oyo. Osi omona mama bota mwana, mwana na ngai 9 mois na pasi ya kobota mwana, aboti koko na ngai, namona ye te, ordre na ordre. Mais soki akoti na bato na ye, problème te, biso problème. Lelo bayeli ngai soki basoda ye, soki banai na convocation na signe, bature nga, bamema ngai, baka ngai. Yango nalobaki, lokola aza na mbongo, akanga biso nyonso, atie biso na libulu tu tokota po tokozala bato babola. Me toza na Nzambe. Bakonzi ya mboka, otala likambo mwana aketisa mabaya, aboti, alingi azwa mwana 4 na 5 jours, ezalaka te. Césarienne, pasi ya boye oyo, aza maladi ya motu, mwana nga abela maladi ya motu te, aza maladi ya motu te, ezalaki mwa Amema mwana kenda. Mbote bandeko, nkombo na ngai Kertisia, Kertisia Mabaya Utakimbi. Nazali, nazalaki mwasi ya pasteur Théodore Ngoi Ilunga Wasenga. Sikoyo nazomona vie na ngai ekomi na danger. Abalaki nga na mois d'avril na 2022, nakomi na zemi, naboti mwana. Pasteur Théodore Ngoi azopropose ngai ke apesa nga mbongo mpo azwa mwana na nga oyo naboti na césarienne na 4 jours ya pamba. Alors namoni ke vie na ngai eza na danger. Nasengi na bino boaider nga, population. Nasengi na papa Félix Tshisekedi oyo aide nga. Nasengi na mama Denise oyo aide nga mpo nazokoka te. Pasteur Théodore Ngoi alobi azotia mbongo na ye na jeu, abotola nga mwana, mwana na 4 jours na césarienne, abotola nga mwana. Nazokoka te, boaider nga, naza na mbongo te. Yalobi aza na mbongo, nga naza moto apasi, nga naza na mbongo te. Boaider ngai, vie na ngai ekomi na danger. Alingi aboma nga, alingi asala nga mabe, alingi ayiba mwana na nga. Nga naza na eloko ya koloba te. Kobeta nga heure nyonso tu, kobeta heure nyonso tu na nzemi, kobeta nga, komélanger nga, nazokoka te. Boaider nga, Nzambe. Mama Denise, boaider nga. Papa Félix Tshisekedi, boaider nga. Naza na moto akoaider ngai te, naza na moto akoaider ngai te. Papa, nasengi na bino boaider nga. Naza awa na hôpital, alingi koya te, azopropose nga mbongo azwa nga mwana. Naokoka te, na 3 jours basali nga césarienne, azwa nga mwana. Pardon, boaider ngai, naza mwana na bino ya Congo, naza étrangère te. Boaider nga, nakokoka te, pardon. Kobota nde aye koassister. Alors lelo ye aza koobliger ngai ye azwa mwana bébé ya 5 jours, mwana na nga atikala na mpasi ya césarienne. Est ce que esalamaka depuis quand? Esalamaka te. Mwana Papa. Azwaki ye. Euh, atiaki ye zemi kotia to abalaki ye abalaki ayaki adote mwana officiellement d'ailleurs naza na photo awa oyo ntango aye kopesa ngai masanga libala Mokili makambo. Yango oyo photo yango Eh, Nzambe na ngai. Omoni ye Theodore na mwana na ngai Kelpisia atelemi azwa kopesa ngai masanga ya libala, c'est-à-dire abalaki officiellement. Atiaki zemi te ya lokuta, non, ayaki na mbongo na soti nazwaki. Mais eloko nazomona ye compliqué parce que il n'est pas honnête na baengagement, azoloba makambo ya lokuta oyo ngai nayebi te. Neti makambo nini oyo ya lokuta oyo Ebele ya lokuta, abimisi makambo ebele na nkombo na ngai à l'égard ya mwana na ngai, makambo ebele ya lokuta. Même na hôpital azoloba toujours makambo ya lokuta. Makambo nini oyo vérité eza te? Neti eloko yo okangi lokuta place nini? Place nini? Ye alobi Parce que un d'abord, ye ntango azwaki mwasi na ngai, ayebisi ngai ke Isaac News Télévision. L'homme simple, José Young. Pakistan Mabian. Liez l'image. Il y a un temps pour toutes choses dans ce monde. Sosola. Sosola. Yeah, yeah. Sosola. Oh. Sosola.